Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bavela nga ba ba le président Alain Boleza ba Tony Sadi soko kotaka déjà na rayon wana wana temps kota cité te parce que déjà na tala trop ville na betaka déjà mamu na nga ville na na temps kuta momba cité te ah ngai eh wana sikoyo oyo basukasuka déjà fotika boulot banini naosala déjà cour nakendaka boulot sikoyo bayesanga fo kata boulot eza bamwana nga basuka fo bafuta sikoyo balaka na ngai ono papa edi alobi na champagne ke ye oyaki otala ye olongoleli so mpe chemise olakisi ye mabe eke dieu me voit naloba likambo namata avion namata cano rapide nazwa zemi boye soki ngai nasalaka acte wana nalongoli masumu na nga vie nzambe apermettre nga te bavio na mataka nakoma ezali eloko eshoka nga banda nabotama no bakosela nga likambo ya briske bongo te ya sœur na nga propre comment est-ce que bako convaincre ye na eloko moko boye donc jo oyo aza na ye bashopping ya bajo moko bagigolo po aganye confiance ya sœur na nga il faut ando obete ke eh, naleki no mpe alingaka nga po oyebi ka bajo ya libanda nde bazalaka po esali ndeti kaka genre ke te yo fo ozalaka kala nga opesaka nga mambo ezala nabenge na telefone ayebisi nga nalingi yo ayebisi nga nayebi yango te nayebisi me yo moto obeti lisolo te ezongi ti na réunion de famille abi bakoseli nga makambo champagne akosi yo nga nalobaki yango te natia telefone j'étais avec mon grand frère Joe Lukoki nani aloba vérité nani akosa ecrée déjà eloko moko boye na part na nga namonani na mibenda na nga parce que ekomoke bêtise ocomprendre mais ezali eloko oyo eshoka nga vie na nga mobimba malgré tosolola balekisi yango ebima massage nayebisaka garçon wana soki omoni okokosa likambo mosusu na moto masumu ape natyolaka bato nakosaka soki likambo olobi eza vrai te vino ebanda ozalaka na mbili nga ti okoavoue po ololisi nga devant ma maman la pauvre femme oyo ayuti na biso mosika tokabwani te ololisi nga devant ma soeur otie biso déjà singa molai devant bafrère na nga pourkoi osali yango e lelo nafandi na kinshasa afrique du sud namonaki ye nakendaki ye mambo champagne aboni ah, bien apesani mbote ça va toseki ana kine abengai nga jeune ana kine lokomi na kine tobosola ti tosola normal mais soki mamlo ezosimba te faut avouer ke likambo naloba oyo eza lokuta tokomei na ndako ya grand frère na ngai le pasteur Guy Lukoki yebi kaka mwasi ya yaya mpe ya mosu na yo ezosimba te baguerre d'esprit mais yo oza choix te yo oza mpona malade ya mama donc euh, nga sikoyo batie nga fo ozala na mama epa grand frère na biso ya pasteur donc yo fo soki pa na mama mais mwasi ya yaya bacontre esprit kaka ti omona mpe ke ochange mpe esprit ke anga ah, na boyi te quand même nga mpe ifo nake ncik nga mpe ifo nga mpe ifo nga mpe ifo mais nde tolobaka mwasi ayaka mpona kobeba kobebisa te mwasi ayaka mpona koarrange mais ye akenda na biso akenda cestadire ke aconseilla grand frère na nga bien te tu vois na moment wana nga nayaka ye ifalaki aswana grand frère na nga ke non faut ke classe mobali ayokaka kaka mwasi oloba kua ngai bamoma na nga akenda classe te l'afrique du sud j'étais là busy à la maison non aider maman mais maman ya mwa asokoli na ye aza na ye calme olanda bakisi te normal mais te grand frère akomisi yo te oyebi mboka tosani après esala même pas une année mama biso cestadire ke akembi bomengo yango eye boye azwi yango mpe su te cestadire alalaka boye akomosenye oh, mama ozosenye eh, babenga hôpital ah, na age na ye akosenye te nini baluka place ya osenyela eza te avanda sikoyo bongo ya bane aosenye tellement kosenye elekaki ebomi ye miso mwasi moko boye akemba aye sikoyo azwa bomengo mpe ebeti ye sikoyo azwi yango mpe te donc cestadire aomi motu moko boye oteleka na chambre alali mama ça va alala ne kaka eh, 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 katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo les TV, balandi ya Kevin et Pat Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya Solo, Mandela de la presse congolaise et le monde entier, c'est moi, Kevin et Panda Lekechu. Je suis tellement mignon, je suis tellement fantastique. Quand je les regarde, quand je les vois, quand je me vois, je suis toujours fantastique et mignon. Et sans oublier, napesi, merci, vraiment, balinganga mingi, basepelaka na ngai. Napesi ya papi, le roi, la carte illimitée, famille ya suka bilanga yaro. Papi, oh, papi, le roi, le roi, papi, oh, papi. Vous avez été José Ndombe, showman, showman, ya ba José. Sans oublier, bisusu, babi, ah, Junior Moussoukou, prêtre, babi José Ndombe, showman, premier ministre. On a gouvernement, ya papi, le roi, vous avez été HP Redo. HP Redo, mobali ya barasta, napesi yo moto bisika ozali, mama ya likambo, eza koyinda rouge talon, mama ya likambo eza koyinda kuna. Napesi bato mbote balinganga bi Junior Musuku, napesi yo mbote po asepela na Kevin Epanda. Lelo ezali sombele suka likambo, bato nyonso bakotala émission oyo, ezala partout dans le monde, ezala na monde entier, ezala wapi, bakotala nga na Tunisie, na Chine, na Ngwanzu, na Australie, na Ikambourg, wapi partout bakolanda ngai Mandela de la presse. Ikambourg. L'autre yambi ya Jael Show, Jael Okoki, tokosoane plus kati ya Jael Show, ekosepela bakotala biso partout dans le monde. Ekosepela Gastino Mangala depuis Montréal. Merci pour na bato nyonso bazosoutenir nga pour na voyage na ngai le 21 oyo na mboka ya Ngwanzu, précisément na Chine wana, ezala sombele suka likambo. Interview. Boni Jael Show? Oui, ça va, qui fait pas d'aller Kechu. Oyo souvent bandaka comprendre que kosu kosu vo ekei na mi vo watanya mabedi. Vo ekei, donc c'est ça. Voilà, c'est ça, Jael Show, tout le monde est mingi Jael Show, tout sur la Jael Show. Ouais. Tu vas ma kati ya Jael Show, tu vas ma Jael Show azanani, mais plus tu voyais bah bien habillé na nous lelo, va dire sur ban koi koi. Elle dit que je sais pays ça, Gastino Mangala depuis Montréal, joyeux anniversaire na madame na ye, ba séjour na Paris, jazz Kavoul na pesi yo mbote. Boni Jael? Ça va très bien, trop même, donc ça va. Après ba Jael abotama wapi? Jael outa wapi? Na hôpital nini? Et Jael, t'as quel âge? Ouais. Ah, les tu vois mystique. Jael Show, Jael Lukoki, nabotami na Kinshasa le 5 janvier. Nabotami na campus, donc na Kin quoi. Donc nabotami na campus, c'est ça. À campus na nini tokoyeba si c'est possible. Ça te dérange pas? Nabotami kaka le 5 janvier, donc lobalaka te parce que so opesi âge exact, bato mosusu non, bato mosusu oui, donc mpona pas de polémique, naza mokolo. Oza mokolo. Jael Show aza 47 na famille? Naza 5e, toza 6, naza 5e, toza 3 filles, 3 garçons, c'est ça. Bano baverité ya Jael Show, ntango outi na campus boye, bovandi wapi? Ezalaki na ndeni likambo yango? Ntango tobotama toyeba te, nayebi kaka non, nabotama na campus et après nakoli, c'est tout. Ozalaka wapi? Tozalaki nanu na Lemba, précisément na Botango, na super Lemba na Botango. Nga abotami na Ediba, na Lemba wana, nabotami na Ediba. C'est-à-dire que après Lemba, toke côté ya triangle ya campus. Après kuna ya mo tokende pa papa na galerie présidentielle na ville wana, parce que basérie mo boye, mama na papa basala ye mwa séparation. Après ozonga na nga pa mama, après pa mama ti na nde mpe toyo voyage, mama na papa bazonga, toyoki Afrique du Sud. Jael Show, okola Jael ezalaki na ndeni? Jael ozalaki kaka Jael oyo tomona lelo, Jael moko motu esalaka te makelele? Explique biso nano séparation ya mama ya bino, papa ya bino, esalaka ndeni nano na foyer? Nakola un peu, nakolaka un peu timide. Nayebi ke naza na bacamarade na nga bomwana, bazali bayebi ke nakolaka nazala mpenza koloba te. C'est-à-dire ke moment ya séparation ya papa na mama na ngai affecta nga, bamambo ebele eleka. Omoni babiloko mosusu baparent bakosala, base rendre compte ke ye aza nano moke na age, aza ekoaffecte mambo ebele. C'est-à-dire ke na enfance na nga namona trop et puis ekomisa yanga mpe lokola motu moko natala makambo, na rêvaka, na raisonnaka ebele à la fois. Nde na nde mpe nayokola, nayo comprendre ke non, non, naza avant dernier, ma nazalaki bon, moto moto aza na ndenge na ye quoi. Na part na ngai nazalaki omona esalaki nga. Parce que kobotama na ngai esala mwa famille kote mwa mbilinga ya baparent na ngai, papa na mama. E kobotama na nga, baproblème ebanda ya papa na mama, ebanda na kobotama na nga. Ntango ebandi ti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 , donc omonaki okola, baproblème moko boye ebandi, parce que bayayo baza avant ngai, bagrand frère na nga, bagrand sœur na nga, baviva peut-être makambo oyo ngai na viva te, parce que bango bazalaki tout le temps avec papa et maman à la maison, nyonso to ezalaki trop bien. Mais ya ngai eyaki, malgré na ebandeli c'était bien, nazalaki na papa na mama, on était bien, ma na bakatikati ekomi pene ke papa azalaka place mosusu, mama mpe atikali. E ya kosala ke papa adecidaki toke evanda na galerie potentiel chez ye, e atoke ville. Mama atikali côté mosusu. Na famille na ye? Te, na epa na ye kaka. Avaki galerie potentiel e esalaki tokende ville et tout. Bon, en fait ngai azalaki toujours na souci ya mama, nazonga, nazonga. Esalaki na ye ozonga chez mama e esali ke bandeko mosusu mpe bapréféré bazala bango chez mama ke chez papa. Mais na bamoment wana tout, je voyais comment ma mère souffrait, mambo ebele ebele ezoleka, ezali passé na moment wana, ebandeki koaffecte nga directement, parce que des fois nazalaka solo tolali na mama, nabosala yango te, je crois ba 8 ans, 9 ans, je regardais ma mère, ye oyeba te alala, me nga naosala sikoyo bamambu tu namoi na moi na butu, pongi eza te. Bango bakaso nzeli nalali, me nga sikoyo na ofinikadra naokengela mama na nga, me miso ekita. Na baage wana azalaka koregrete, aso mama akufi, so na ngai eza ndenge nini? Nazalaka oyokelema, nazalaka komitia na place na ye. Ozalaki aimé te papa ya bino, c'est ça? Naza trop aimé na papa na nga, mais ma mère aussi m'aimait beaucoup, azalaki toujours kolinga nazala na ye, et mon père aussi azolinga nazala ye. Mais mama sikoyo azolinga nga, sikoyo azolinga plus nazala nga na mama, parce que affection ezalaka mpa mama. Donc c'est ça. Et après na nde na ye okola, bamama mpe bandi oleka, donc ti osalaki ye toyeba ye ozongana nde omoni tovanda. Me ngai naza moto oyo navandi trop na mama na ngai, nayebi te eloko nini na vie ekoblesse ngai lisusu eza te, parce que Lekechu namona bablessure ya bandenge ya basorte tout, nayoka bamitema mpasi. Ntango nga na 11 ans nabela estomac pour la première fois, nayeba ke poil elongwa na estomac. Nga sikoyo nabela yango na 11 ans, bapoil elongwa nga na estomac. Nakoti campus, bayebisi mama na ngai ke eza souci, parce que na age oyo souci nini oyoka? Souci ya baparent, ya makambo na omona. Okendaka classe, omona baninga baza bapapa bango en couple, mama ya bino aza na famille kitoko. Tu vois, ma mère siko azwa obunda trop mpo biso tozalaka epi parce que ntango yo obunda trop na okasa ndenge na comprendre te, mais moi na comprendre tout, tu vois. Et nalongwe wana, nga nabela ba na craqué, na craqué, donc na mutu ecraqué, nake classe na craqué, nakomi liboma. Toke telema, bayebisi nga il faut bosolusake tout le jour, mutu na ekita te. C'est-à-dire que omoni ovandi boye ti ocraqué, mambo eleki, mutu epete, tout ça oraisonne mingi, donc nerf mpe kokata na okufi quoi. C'est-à-dire que nazalaki moke, mais nazalomona trop. Grande sœur na ngai Naomi akufa, oyo ngai nalanda akufa na baséparation kaka, comprendre. C'est-à-dire que naota ce que mama biso abota biso 10, tokufa 4, totika 6, ocomprendre. Bato mosusu nazala na bango trop close te, mais ota histoire ya mama, nakoma mpe mwasi ti naota sikoyo naki bo mwasi ke mwasi oyo asimba bato mpo nga nazalaka Jael, mpo ye mosu Gi wana ya pasteur azala Gi, mpo ye mosu Francine wana azala Francine, mpe Champagne wana azala Champagne. Mais na bamoment wana tout eloko ebande kozongisa nga, azomema biso kaka na étude ya batémoin de Jéhovah, parce que ele témoin de Jéhovah aoke prêcher bani. C'est-à-dire que naomona ozie Job moko boye oyo akufela, akufeli ya souffrance, asouffrir ya okemba, akembi aogarde ka éducation bana ezalaka ke bazalaka na ligne wana. Soki mpo biso na témoin de Jéhovah tokende étude, soki orate éducation na ndako mosusu, ozwango na église. Biso soki tozwango mpena tokende étude, tozonga, baoapproche, baoprêche. Mais sorry, déjà Champagne bajo bagi bayaki da basisa baclasse, oyo alingi akende université aokende, papa opesa mbongo, tu vois. Mais biso boye tozalaki bato ya suka neti nga mpena makambo wana bando obetanga lisusu te. Si okomela donc te, eza normal. Mais ekomela mama mona oyesa mama, nayesa mama na kini, nayesa mama nga alingaka papa te. Mama esanga navanda oka te étape hôpital estomac eleka, étape okrake eleki, mais so ovandi boswa na mama, aolinga même pas lela. Nga alingaka papa te, anokoli yo mingi. Omona esanga te, fo linga ye, aza papa no, makambo na biso etali nango yo te. Tu vois, azoyekolisanga kolinga kaka parent na nga. Oyo ezalaki devoir na ye, fo asala, parce que bamama mosusu baperdaka na moment na mwana mpe akomi liboma, shege et tout. Mais ye sikoyo omona lelo, baexemple bachampagne, bagilu koki, bapasteur, bachampagne, batangi ntina suka na bango. C'est-à-dire jour le jour papa na nga azonga na mama na nga, ezalaki epi mpo na ngai esalaki bazonga na bafanda ensemble. Oui, ezalaki ke papa ye batie mamu na mesa, tous les deux famille efandi, il faut bazongana, bajuge ba baparent bazongani, babiso tozalaka bavictime. Faut sikoyo papa somba affection na biso. Ezalaka première fois tosala réunion familiale, nayebisi papa ngai nalingako te, nazolela. Kofa na nga jua non, okoloba boye te. Toye na couloir, chambre tokomi yango, chambre suka, bayebisi mama, yebisi nga non, okoloba bongo te. Balobi kaka, mais papa comprenait que eza bablessure elekaki et tout. Malgré je donnais de loin, mais l'affection là, ye azwi yango te. Et puis ntango azongi, tovandi, tozongi sikoyo nde famille ezalaka, talaka vie moko boye. Napusanaki déjà, je me rappelle plus. Esali ke papa biso à l'époque akatambola na bagarde quoi. Ezongi ba il faut garde, azonga na palais, makambo to ezongi stable kaka nde ezalaka nde bozalaki epa papa, parce que ye mpenza na palais. Après esala même pas une année, mama biso, c'est-à-dire ke akembi bomengo yango eye boye, azwi yango mpe su te. C'est-à-dire alalaka boye, akomosenye. Oh mama, ozosenye, babenga oki hôpital. Ah, na age na ye akosenye te nini, baluka place ya osenyela eza te. Avanda sikoyo bongo ya bane, aosenye tema, kosenye elekaki, ebomi ye miso. Mwasi moko boye akemba, aye sikoyo azwa bomengo mpe ebeti ye sikoyo, azwi yango mpe te. Donc c'est-à-dire akomi motu moko boye koteleka na chambre, alali. Mama, ça va, alala ne kaka, apona eloko olia, aloba mingi te, akonda malade ebeta ye. C'est-à-dire aluki bomengo, azwi yango, mais asimbi yango mpe su bien te. Parce na bamoment ozo, ah, moto mpe nakembi boye, bomengo ye lisu na ndako, abandi su bamaladi be, tout ça. Et jour mosusu, un bon matin, bato bajuge réunion familiale, il faut akezwa basoin na Afrique du Sud. Eyosa mpe ka nde bamamo eyindaka mama bagouvernement, non, il faut mpe tobwaka biso tu nde mpe tobima na biso, biso tu e toki Afrique du Sud. Eba amona normal, azonga mama oyo tolingaka azala. Et puis et aujourd'hui aza très bien na papa na nga. E nayebisaka papa na nga maître fois ke le passé, c'est le passé. Ta mosusu Nzambe alingaki ka ezala bongo mpo biso bamosusu mpe tocomprendre makambo ebele. Je l'aime de tout mon cœur et j'aime ma maman koleka mokili mobimba. Koleka mobimba. Napesi Gastido Mangala na Montréal, napesi yo mbote. Babi Jean Paul Eweli ya Merveline, napesi yo mbote. Babi da Chichi Chibola Chibolaski, napesi yo mbote. Olinga Kevin Epanda Lekechu jeune. Tokundi na deuxième étape. Ah, bokomi sikoyo Afrique d'ici boye wana, okomi na mboka mo oyebi te, c'est pas facile. Oyeka mbala moko, ezwaki yo nao nde kokóma na mboka wana? Komi na mboka mo boyeba te, eloko te, oye oyebi monoko te, eloko te. Donc c'est-à-dire bokomi, bobandi sikoyo, obandeli vie ya zéro quoi. Tokomai na ndako ya grand frère na ngai, le pasteur Guy Lukoki. Yebi kaka mwasi ya yaya mpe ya mosu na yo, ezosimba te, baguerre d'esprit, mais yo oza choix te, yo oza mpona malade ya mama. Donc ngai sikoyo batie nga, fo ozala na mama epa grand frère na biso ya pasteur. Donc yo fo soki paa na mama, mais mwasi ya yaya bacontre esprit kaka ti omona mpe ochange mpe esprit ke anga na boyi te. Quand même nga mpe ifo nake ntiki, nga mpe ifo, nga mpe ifo, nga mpe ifo. Mais nde toloba, mwasi ayaka mpona kobebisa te, mwasi ayaka mpona koarranger. Mais ye akenda na biso, akenda, c'est-à-dire qu'il a conseillé grand frère nanga bien te. Tu vois, na moment wana nga nayaka, ye ifalaki aswana grand frère nanga ke non, faut que classe mobali ayokaka kaka mwasi oloba quoi. Ngai bamoment nanga akenda classe te l'Afrique du Sud, j'étais là busy à la maison. Classe parce que pour aider maman. Noyede mama, mais mama ya mwa asokoli na ye, aza na ye calme, alanda bakisi te, normal. Mais te, grand frère akomi so te, oyebi mboka tosani. Po papa sikoyo atikali na kini, fo alanda biso. Mais yo sikoyo nde oza base na mama, naki trop na mama, fo aider mama, bamoyo ebele. Mais mama azalaki na ye, alala na ye, alamuki, ameli kisi na ye, alie tout boye. Mais na moment wana mpe, soki mwasi wana azalaka mwasi malamu, angaka ayebisa jo na ye ke Jael nde ayeba aza moke, fo atanga. Sikoyo ye asala yango te. Ye sikoyo amemanga kaka ke fasa mosala na ndako etu etu etu. Nga mosuku na mayele nanga mike, eta namoni bakata ekoyi mwa bakata. Donc nakenda classe te. Ok, nazala déjà bacopine nanga era na banadege mo baye mo bacopine nanga bakendaka classe, baya na bango mpe baya batinda bango, mais bakendaka ntiki. Yo sikoyo otangaka te. Ah, ndeni boye libanda bato mpe bango moko to babulke: oh, yo fo oke classe ti, oh, yo fo boye, yo fo boye. Mais bango na moment na nde bakenda nde kolukela nde mosala wana. Mwana mokie o te, fo asala. Ah, fo nasala, oui, je te jure. Mwasi grand frère na ngai akoche sikoyo mobali na ye te, fo sala, fo sala. Ah, bana mike bazalaka te, fo sala. Osala wapi? Osala ninga akini, nasala na ngai te, mwana palais et tout. Anglais oyebi te, eloko te. Donc fo sala, baketika nga mpasi na mo Adele, fo sala salon na yo. Ta sikoyo bando okanga no basuki na kini, basuki ezalaka okangi moninga no suki kua. Sera na Adele entraîne nga, nakomosala suki comme Nzambe azalaka bolingo. Na salon batika ngai, nkolo na ngai azalaki Zimbabwen, sikoyo Tanzanienne mo boye aza boss koleka Zimbabwen wana, nde azwanga sikoyo na salon na ye ya ser wana Adele. Namosala suki, alakisi nga oyo spray ya suki ya mindele, oyo salon basala bajoueur, baoyo basala basuki wana banigérienne, basi ya mbongo. Na tombe mama na lokola biale nde nazwi mpe ela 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 e mwa conscience ekomoya na omo fréquente mokili mwa bato. Comme Nzambe alingaka kaka bana na ye, eyosalaki ye mo bakoswana na ndako, bakata banini, nga mpe nango mocrée mwa maisha na nga na réserve kaki. Ah, batangisi nga te, bon, classe eza na retard te, na otangaka ti eyosalaki nde ezalaka jour mosusu badiscussion ya palais, réseau, mambo ebele. Ah, nga fana nanga ya kini, fale vala nanga mpe kaka na ye susu ya classe te, eloko te, mambo ebele ebele na nzolela. Oke piken mpe batindi ngai taka bacrime oyo elaka na Afrique du Sud, ba 19 heures batindi nga kesomba oignon, oignon. Nakesomba oignon, naolela matanga mbula wana nde eza. Nakuta sikoyo na Rodrigue Zaba, Brazzaville, aleki ba Brazzaville tout na Cape Town na mbongo. Nde Rodrigue Zaba yoko aborde nga, asepe na nga taka oza mpe coince kote mo boye, atuyanga: olela nini? Okoka ngo oloba te, olela nini? Okoka ngo oloba te. Ayotikanga ti troisième jour, nandi koexpliquer te, naza kolela eloko boye boye boye, naza à l'aise te là où je suis, makambo na makambo, osala boye boye te, osala boye boye te. Ayebisi nga: ok, naozwilo ndako na ville wana, tozala ovanda na Observatoire, mais yo yebi Afrique du Sud, parce que faut que ville mpe ndako eza ba Long Street wana. Ozwilo ndako na ville banini, ayozwilanga ndako na Kloof Street. Ta Nzambe nde aeleva bato. Nake Kloof Street, bababababa, c'est lui le quoi, le Brazzaville wana nde asalisanga cours ke il faut kota cours anglais. Donc il faut tika boulot, ça cours anglais. Te, wana wana kutu grand frère na nga nakondanaki te, nakondana plus mwasi, parce que mwasi moto oconduire mobali na yo. Mwasi oyo oyaka mpona opanza te, mwasi so oza motema mabe, obebisa génération, mambo ebele. Mobali aza plus oyo ozochuchote na litoi na chambre, yango asala réaction libanda na salon, eyelasa guerre d'esprit. Ozo comprendre? Lelo bato ebele batiaka point même na vie ya Champagne, baoka soni. Nzambe asala makambo na ndenge na ye. Nzambe okotia point na vie ya bato te. Tu sais, Champagne abanda mamo Champagne overdose te. Champagne mpe na Afrique du Sud mpe na moment na ye mpe akemba bamuna ebele ebele, ocomprendre? Mais tellement Nzambe azalaka juste, lelo bato tu oyo tofungama mwa chemin ya mutu na mutu. Lelo Champagne mwasi ya mondele, lelo Jael Show, Jael Show malgré badélire na nga. Eh, ma grande sœur Francine Lukoki après ya trop apesa Francine Lukoki na ndenge na ye ndomoni ke lelo mambo ebela mama azwa ba surprise ya ba parcelle oyo akanaka kutu te ke akozala mpe na Afrique du Sud moko boye mwana ya mwasi arulaka alekaka mpe ata mosusu na trois parcelles na Afrique du Sud ya minene mpe ya se donc nzambe afutaka bato na manière moko boye. Oui, asalisi nga ba cours na yo omona bave na nga bakiki de Paris bama de Cape Town na bandi lukusa badiva eh, nakuti baboy bato ebele ebele bave na nga nani teo bonzole tupac baikotela bateka masikini cestadire ke nakoti sikoyo na milieu moko boye ke po kota na milieu wana fozala mwana Afrique du Sud ya ntongo comprendre so oza mwana Afrique du Sud tuba midi okota kuna te nakuta bato mosusu na Afrique du Sud mais po kota na line ya, ya long street wana fo zala parce que nazwa bango opportunité nakuti na ba grand esimbi nakuti ya bamasta na nga balidia ya ndabo bamambo ebele ebele match odika sesi na bacour après bacour nafungwami nafungwami mpe mbamo nafungwama ofungwama moke Après j'ai chaud okutani na papa mwana nde ezalaka nde si papa mwana ngai eh, nayaka vacances mwana jobu nde ezalaka boye jobu vacances eh, eh, eh. baloyenge aotamba na Nicolas nazalaka na sœur na ngai Laurent Asungu oyo ayamba biso na Lubumbashi donc eyosalaka nakutani na papa mwana ngai tolingani ka nde ezalaka nazongi na ngai mpe Cape Town mais na Cape Town nazongi nayoka kwa bamwa bamalili me bajour bayamba mabundu na fasha mabe so mabundu boye na ndako mama obi eh, yo olinga mabundu lelo mabundu ekoyi mabe na nga jela na zemi mais bandima ye mama te ah mama yo olobaka mingi tika ye aza zemi te et après nayo comprendre ke naza zemi nazalaka na plaisir ya kobota premier ozwa idée te donc wana mpena master to ayelanga idéologie ya longo azema alonganga te nazalaka na posa pene ya kobimisa promedi na mokili nalinga nde promedi koleka oh, eh, te mokolo moko te nakodenigre na tele eh. mokolo moko te naloba mabele na tele parce que aza moto oyo moto ya yambo oyo abimisanga promedi nabimisi libele na melisi c'est-à-dire que ye fo azwaka barespect na ye ebele ebele ata na kuzu yango fille nini eleki mpe pwa nini mais na ndenge ya normalité nasala yango te donc euh, so na bino nalingaka ye te nakosi nalingaka ye à l'époque mais nazalaka mpe plus na posa ya promedi babenganga mama na comprendaki ke vie ya molai mais oyo eza wa dodane ah. na stope na nabota mpo lobi mosusu makambo mosusu eya me nazala na mwana na ngai mwana aka elenge eleke tu Voilà, moi, nazalaka elengi ba félicitations na Jael Show na Promedi 7 ans, 10 ans, 9 ans, combien d'années Oh, le baba policier, Combien d'années déjà na Promedi 9 ans, ok, 10 ans. Ok, ba félicitations na Jael Show. Jael Show, ba mauvais souvenir ni za oyo kutana en Afrique du Sud. Tozonga toya sikoyo oyeki awa oyeki na voya na oke mamunya mabe okomobila ngai jaesho Afrique du Sud. Te tobanda eloko eshoka wana na famille na bino. Eloko eshokanga. Na famille. Ah nayebi te mpo nini makambo ekoma boye. Ba ba bato baya trop bakabola nga na na grande sœur na nga champagne. L'entourage et bakabola yo esalanga mpasi moko tu peux omoni eloko moko boye osali te bakizio nango okoka te eleke tu na force oswana okoka te tu sais moi nazala trop close na champagne ke ya francine parce que ya francine tomonake mama mais champagne tobetaka nde mpenza babiloko mosusu ba direct te folosala yango boye te fo biloko wana sikoyo nafanda boye À l'époque, euh, Champagne azalaki mwasi ya vie na biso edi avant koma madame Willy. Et nauta mosala ka nde ezalaka mpona nga naosala na nga naleka pa champagne parce que ezalaki trop soki eh, nasombi jean mpo nasomba nde mwana ye ye aza kolata mwa likolo koleka nga nga aza moke mwa kado nasombi eloko tokabola ye mpe azalaki so atambola asombi eloko asombi de nga na ye jour mosusu nauta mosala boye na ye Ah, nakuti ye te chez ye nakuti kaka mama ndako na bango na jo na ye na ah, lokola champagne aya te nayaki mpo natikela eloko moko boye mais sachet eza scotché yebisa ye so azwi yango ekoki ye asala nga signe dieu bon. Nakota kutu te, nasukaka moni basala fulisi nde kaka. Mama ndako abimi, tosolesi, napesi mpe mobali na ekoli, naleki. Et le matin, on m'appelle à la maison. Oh, oh non, il faut les kapayaki, le pasteur, grand frère nanga. Mama benga na ye wana, tomosolola et tout, ya jo grand frère nanga jo lukoki. Mambo ebimi awa, edi edi na ndenge ya bien. Ba edi wana baza bato oyo e nga na mana ba Rodrigue Zaba, ba papa edi ba musika. Comprendre musika na ndenge ya bien. Era na ba Rodrigue baza ba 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 mbombo sécurité, ba ba vela biso ba Popol Dosemba, mobala masanga itina. Ba vela nga ba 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 le président Alain Boleza ba Tony Sadi soko kotaka déjà na rayon wana wana temps kota cité te. Parce que na tala trop ville, na betaka déjà mamu nanga ville. Na na temps kuta momba cité te. Ah. Ngai eh. Wana sikoyo basuka suka déjà faut tika boulot ba nini naosala déjà cours nakendaka boulot sikoyo bayesanga faut kata boulot eza bamwana nga basuka fe bafuta sikoyo balaka na ngai oh non papa edi alobi na champagne ke ye oyaki otala ye olongoleli so mpe chemise olakisi ye mabele leke Dieu me voit naloba likambo oyo namata avion namata canot rapide nazwa zemi boye soki ngai nasalaka acte wana nalongoli masumu na nga vie nzambe apermettre nga te bavio na mataka nakoma ezali eloko eshoka nga banda nabotama no bakosela nga likambo ya briske bongo te ya sœur na nga propre comment est-ce que bako convaincre ye na eloko moko boye donc jo oyo aza na ye ba shopping ya bajomo bagigolo po gagner confiance ya sœur na nga il faut ando bete ke eh, naleki no mpe alingaka nga po oyebi ka bajo ya libanda nde bazalaka po esali ndeti kaka genre ke te yo fo ozalaka kala nga opesaka nga mambo ezala nabenge na telefone ayebisi nga nalingi yo apesi nga nayebi yango te nayebisi me yo moto obeti lisolo te ezongi ti na réunion de famille abi bakoseli nga makambo champagne akosi yo nga nalobaki yango te natia téléphone, j'étais avec mon grand frère Joe Lukoki nani aloba vérité nani okosa e créer déjà eloko moko boye na part na nga namona ye na mibenda na nga parce que ekomoke bêtise ocomprendre mais ezali eloko oyo eshoka nga vie na nga mobimba malgré tosolola balekisi yango ebima massage nayebisaka garçon wana soki omoni okokosa likambo mosusu na moto masumu nga mpe natyolaka banakosaka soki likambo olobi eza vrai te vino ebanda ozalaka na mbilinga ti okoavoue mpo olelisi nga devant ma maman, la pauvre femme oyo ayuti na biso mosika tokabwani te olelisi nga devant ma soeur otie biso déjà singa molai devant bafrère na nga pourquoi osali yango e lelo nafandi na Kinshasa Afrique du Sud namonaki ye nakendaki ye mambo champagne ah boni bien topesani mbote ça va toseki ana kine abengenga jeune ana kine okomi na kine tomosola ti tosola normal mais soki mamulo ezosimba te il faut avouer ke likambo naloba oyo eza lokuta nzambe olamu soki olinga otya famille moko na mbilinga ocomprendre ava Kinshasa abengaka nga naomona ye tosola normal mais pourquoi nazala na kilo wana te omona ye parce que naomona ke olobanga likambo ata 40 ans passé namona yango konzi esana ya sika comprendre donc esala ngai lelo ntango ya wanganaka sikoyo yo na champagne ezalaki nde ekomi baguerre d'esprit baguerre d'esprit parce que ngai akobeke champagne ainventele nga likambo ye mpe kuna ata mosu yaki epanga champagne ke nawangana ye nangaka mpona asepelisa jael sikoyo oyebisanga otie biso na mbutu mbutu comprendre c'est-à-dire que nga alingaka moto akosa mal exact parce que nga kokosa moto likambo ezala mwa kilo nalingaka moto akosa moto likambo te mpo oya odétruire famille ya bato non eloko yo créé oyebi te yo kei ocomprendre yo tiki biso biso otiki biso na babiloko mo boye na motema ocomprendre mais ezwaki mwa temps mpo baguerre d'esprit wana ediminuer parce que mama akoloba me nga akolobanga ah na évite na ngai na nde ya mabe te na évite champagne mpe angele akomi koévite nga boye ndeni ya biso abosaka elo mo boye soka nga à l'époque et tout et tout aujourd'hui sikoyo yo keye otiki biso tozonga na famille ambiance normale mais pourquoi yo ozozwa te na kati ya Joburg kuna na Cape Town na kati ya mboka bokenda elo nyonso ah poso nayebami nayaka nanga moko te so nayebami nayaka mbuku te elo moko yokuta elo moko ya mabe vraiment bi elo moko ka pourquoi kaka ngai na Joburg na Afrique du Sud na Afrique du Sud mobimba eza nini? Elano mambo eleki ebele, mambo eleki ebele. Est-ce que omona kobanda A na B na C? Mambo eleki trop, leke. Mambo eleki ebele. Jael Show, okoma na danseuse ndeni wana ewe ewe ekindi? Nayaki ne camarade na nga Nicolas. Nicolas, tokomi ya bapire na Afrique du Sud, ba amemi nga Lubumbashi première fois. Nalobi te na Afrique du Sud na Lubumbashi, toye na ndenge moyibi elenge Lubumbashi, eh? Tozongi, me nga tikali nga deuxième fois Lubumbashi, ba Kinshasa. Kinshasa sikoyo. Famille eyebaki? Famille eyeba te. Ngai ya lokwa moyibi te, nabima mpe na ndako lokwa naosuka na koyemba moti Kinshasa. Bango nde bazala super oyo babengi bango ke na kini. Ntango nakoma mpa biso, namona na super alemba na otuna eveni boye. Ntango ya rapi, baexpliquer nga mpona va comprendre nanga sute. Naomona baminda mambo ebele ebele, nakoti me bayebi na bango nga suti. Donc mwasi ya cousin na nga nde ayo reconnaître ke oh, Jael kini elenge, kini elenge kini. Nakutela bamasa mpe bana Lemba, bana Desh Kimana, bazala déjà branché mo batour ka nde ezalaka. Bayopesanga sikoyo elengi ya kobeta batour na barep. Rep ya liboso nakendaka na samba mamumuluba, nakuta likolo mamuluba oyo réponse ezalaki deya na ndenge ya pale. Nga mpe fona koma danseuse lokola mamu, nakomaka danseuse lokola nakala komona lokola mamu muluba. Donc naomona mamu ko ozali demi dieu so tofai ne una balembala, naomonaka nga fona komaka lokola mamu muluba. Bato ye mpe na samba ya mabina oposa to maître Mao, masa na nga Shilo na ndenge mpe ya kuna azala bina mpe kuna bino oposa to maître Mao, oposa te mpe maître Mao. Maître Mao, faut kobanda ya 16 heures, faut koma soki na esprit ya bana libanda, oza trop ndako. Jour ya liboso na ye rep, tochange bateni. Maître Mao ozota 16 heures wapi? Mwa moke maître Mao azosekala ye. Tovandi na baida, bato ebele ebele, bamasalaka babili tornade, bajali losonga. Donc comprendre mamo te, boyo otikaka liboma liboma na fe na moluba. Sikoyo prese abenge likolo ye mutee na mwana oyo aza kitoko, ye bisa efali ya matungulu mingi mpo ediminuer bapoils. Tanzoseka wana mpe nde nayaka deux fois, nakoki na ateleke tu mo ah moi wana bakakata kakata bi pa biso olamuka na retard, zongi ndako, balosekanga boluka makambo. Après ve nanga ige kitambala, yo obenganga masala nga bili ige ige oluko oluko ve tione abi faut botourner publicité chaise kuba, mais ezalaki mpona badanseuse te. Ve moko aponi bilongi ya bato nde toyaka kokende ville, totourne puis bachaise kuba na prese eleka mpe bien. Na nde mpe ya ige akufa, nazonga nanga mpe palais ko ige luvelela nde moto ayaka koluka nga tipa na biso na Lemba, ebisinga ke ve oluko. I don't know. Ige no vi azoluka yo tanti nanga telelelewa te, yebi ka tai nde azalaka nalingi te mwana nga kobina ye kosopela mai makasi. Ige sikoyo akomoya na ndenge atinel adiongolaka ke nga mo mpe naobanga ekufi te te ekufi diable abisinga te vi azalaka bien. Na nde jour mosusu ayo obenganga, alandi tante na ngai na nzela wenze, soki akonvekaki ye ndenge nini tante na ngai ye o bokee kaka kobina te, me mona ye kaka bosolola. Apres ozongi ndako, tobonga mpe tokenda ngai Shilo na masa na ngai mona bosi nkombo na ye. Tokei mpe na car, tokoti, tokuta prese aolia na masa na ye. Ya toye, toyaka lokola trois filles, ye mpe azwa deux filles moko na ngai babenganga. Tokoti boye, bato mosusu bazalaki wana. Prese mama atali nga: "Poili oza poili." Na nzoseka. Après la plus veli na nzoseka na nde ve kazala ne akumisa kumiso abi bino bovanda kuna, ye avanda ye moko, avandi na mpe nga moko. Bon, bavandi kuna, bayelinga mpe sucré. Après bato bavandi okende, abenga, tosololi e nga alingi obina wa etu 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 etu. Nayebi te na okoka te parce nga okoka ezala mpasi te. Est-ce ezala mpasi? Ezala mpasi te. Azwi telefone na ye, atie générique ya bwakatabwa, abime kaka emeki obina singa o eza mpasi te. Omuteki obina bi esalango mpasi te, molika ndenge obina bongo ekoki nango. D'ailleurs awa toforçaka te, a ezala te faut danseuse abeta shit non, atobina classe. Donc bongo kaka ekoki nango. Nayebisi kasi nazonga, nazobanga lekitu abi nazonga kasi na ya lobi. Donc ye mpo acomprendre ke oso akei akima abisinga te na poka toza na concert moko boye, sortie officielle ya Abakatabwa na Grand Hôtel, obina na biso. Abi bolukela eteni mwa mokie, bateni nyonso bato babase mwa mokie. Donc dabi ekokanga te, abi balukelanga teni, bakelukanga natonga na singa badimeka teni. Nakomopesa baraison na meme poudre te, bakesombele poudre na coin. Nazolukoka nanga te, nakunoka esali yokula podium. Nzambe, nayebi ete nde naobanda te, basombele poudre na coin ti na poka nango. Mpe biso na badanseuse bazali na jeep na bango, biso tozalaki na kaka président, président na biso na nsima. Baninga, me baninga babini te, kaka moto obini? Moninga moko nde bazwaki epa bina fion mpe akataka na ye. Toye sikoyo, otalaka quartier la te, oyo oyokaka Kofi, oyo omona na TV, badanseuse oyo omonaka, omoni baofarafara. Moto ya liboso abangisa ya shushu, makambo ya yo abinaka kaka na elekelaka. Oh, yo tata, bilonge bato namoni badanseuse, natikaki diba, namona Fivete, namoni Valérie Lito Litoske. Valérie siko ere wana azali, soki apesi liloba eyokameli. Bamami tazoma Valérie aliaka da biso mpe toye tofai na kola biso po ezalaka nde asala bablague na ye wana. Nazwa danseuse bango bavimbani, baza banani carrément na président bayaki na lix, bakozonga biso badanseuse te, bakozonga ya lix. Ba babini babini, président bino apresente bino danseuse nanga moko po atuninga baquestion: kende Afrique du Sud ndenge nini, na baparent na nini, na passeport diplomatique. Geoffrey yebi kandi ya passeport pilipili mungu abakiselinga na ye mpe na bino na mokie na kiti abisoka. Tu vois, c'est pas difficile. Tozongi boye, tokekota koza biso banda 16, tobosali carte yaki nango. Boke boyaki na lix, bozonga na lix, bokili kuna kote président aza. Babengani bino? Tozongi na kaka président parce que nobayenga kaka nokokalanga te. Toye mpe Montfleury, badanseuse bamati mpa mama mi na zamba, bakelaka kuna. Biso olai na so na Montfleury ntongo etani. Donc tokota quartier la te le 29, le 30 bafuti so salaire nde mona bafuti ya baninga, basalaire ebimi, enveloppe signé na signé, nazwi nese nga nakoka yango obina te. Obanga nde nabi Valérie na Pamela azwi telefone, okesela bino te quoi. Donc plus jamais penda. Donc obonda mosika, badanseuse na nga sika quoi. Donc okeso yanga penda, donc nga mpe mokolo katiela te. Valérie nga fille bodokala mbongo na quoi, agangela bango, azwi mwa motivation. Ah, po eza koteli biso parce nga donc so nde mpena okoti okeso. Donc tala mpena mingimingi nga quoi. Donc otala te o Valérie o non non non, nga mpena quoi. Donc mingimingi nga mpena patron okesalanga, c'est ok. Nde mpe nayokelaka apres tokomi sikoyo omesana. Moto ya liboso sikoyo abenda ngai Fivete. Fivete abi aza bien, mika nde tapa mama miti orépété asi Valérie abie kutu bajoueur mo babengai nga, batuli nga soki adanseuse na biso po Valérie Fivete kote bajoko kosala bajete, ayebi bajoueur à l'époque. Bajoueur babengaki ye, babenga po aliyaka na ye. Batundaka nga, bato babengaka na kunza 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 ta bapoil lowa. Avo toye wana, Valérie asinga tubaye bapolimise andi omela yokotanga idéologie mino oza boye. Yo mama faut cour de grand, bapeti wana mike mike kozalaka na bango te. Yo faut ozalaka kote bacour de grand. So talaka cour de grand, bazwi petit mais costaud na bango boye, okomi bango mautiliser yo mpo komiyaki. So toyere bamasa bayaka sika obe baya liboso na nga, nga nayalaka na cour de grand. Donc nga tetia liboma, donc nakovanda mpe valaka yebisinga omoni mwana na faut manque boye, bango nde bavandi boye. Yo comprendre te, osali eloko te, me na atake yo parce que ti olingi opesa rapport obi osimba nga banzoi nde baa na nsima nango, osimba te. Ekomisa mama teti teti ya liboma, okomeka te. Yo simba nga Valérie aza na yo, simba nga Fivete aza na abamba mopende, osimba nga mami tazonga aza o Jaline Osonga aza wana, oleka te, oleka te. Après toyosala clip asindi. Après baclip asindi, mais entente nga na président nakoka problème te, je préfère quitter. Nalongwe mais totikala ba relation bien. Yaka. Non, même pas. Po abi toyokaki abi kuna moto alekaka pamba te eza soki président kolinga moto mingi seli okomaki na na lisolo mo entre yo na ye. C'est vrai. Ah, wana nde bayebisa bino. Nde toyokaka. Non, eza faux. Ouais, tokota so vraiment wana te mpo eza mingi masolo ya jete tozolekalekaleka jael ntango ye otiki danseuse aziki danseuse sikoyo eh. Na ye vie nanga Sam Tshitu aye osala album moko boye faki ba danseuse babinela ye abengi nga nakomi nanga figurante nabini ye na deux clip aye obeta na DJ eh, DJ ya Marula nabini ye na deux clip eh, grand père Bozi Boziana mon vieux aye osala pe album moko boye eh, nini abengi ngai Bozi abenga biso boye na joue pe eh, nabini na deux clip Après euh, na lisusu vie na nga Kabose Bulembu azalaki euh, camarade ya, ya papa Promedi à l'époque na Afrique du Sud yebi kaka bazalaki kuna olambela bango biloko ya boye si papa Promedi azosala bien na vie na nga Kabose champagne overdose maman na Kabose ben oui après ayobenga ngai Jeune no tourner clip mo boye na ningi obinela nga boye nesi anga nyoma mobina te abi te yaka eh, na posa koma vie yango ya producteur eh abi vie mo ba tozosola biso bien bo papa mwana asola boye na bema na entourage ne nyonso te après na ye tourner na ye producteur na ye abisinga yaka producteur alongoli eloko moke boye wana kuna na site verse na ye mpe na bineli na générique ntina nde mpe na ye olemba na ngai na kati na ngai Na continuer mwa mosusu. Jael show. Nakomi mpe Jael show ya show ya show ya lelo. Combien journaliste nde? Nde yokoma. Eyo nde. Na ya moto na kinawa. Na pesaki ogu. Alain Ndele. Alain Ndele. Alain Ndele ayamba ngai émission liboso deux fois Freddy Akimba ayambi ngai apesi ngai sous poste oza journaliste Freddy akotisi ngai idéologie il faut ozala na internet po Alain ayambi ngai amemi ngai sikoyo na télé ya Kinshasa na RTVS 1 tomosala chaque samedi na pokwa après sikoyo wana nde Alain Ndele na Freddy Akimba nde sikoyo apesi ngai goût yaka YouTube YouTube ale Alain Ndele aye nanga Congo promo mais moto mpenza apesa nga mpenza pitch wana Freddy Akimbe. Hmm. Après ndosala ndo travailler na bandi travailler na basi na mibali na basi nazalaki na nani na basi à l'époque nga mpe nakoka bakipiri te à l'époque na basi c'était qui na bajournaliste non Nayebaki à l'époque naza kotambola kaka na hmm, mama Emilie. Nani? Mama Emilie na masala nga Sonia Ndinga akoma osala na numérique. Akokani mpe YouTube te azongani na telakini. Mama Emilie c'est réellement ta sœur, ta cousine? Pourquoi pourquoi olingi otianga polémique? Non, toyoki eza kati ya Jael. Po ya les gens batunga bayeba batunaka, toka cousine ndeko na ye cousine. Toza na micro awa face ya caméra. Kati, c'est ta cousine? Je préfère sauter. Ok, tu préfères sauter, c'est bien. J'ai chaud déjà à proposer to ya ko toma kanga ya lopango, to j'ai chaud déjà ça la vie de couple na mutu moko songolo pakala ba sapi ba année ebele. Si euh, ko proposer bien sûr que oui, ba proposanga déjà et ndeka mokili ezalaka esimba te esimba te et I wish que Nayebi ke dans peu de temps bato bakomona makambo mosusu eza bien mais eza susu pas longtemps. Pas longtemps, j'ai eu combien de ex? Ba ex tant, tant que to vivre so esimbi te fo natika ba ex baza déjà pluriel ebandaka na d so déjà aleka d seke na ba ex ebele. Mm. J'ai chaud. Oui. Okoma star, yo obela, j'ai chaud, j'ai chaud. Esala yo ndenge okoma Jael Show moki olobi mpe likambo batosi olobi mpe likambo mpe elingisi mokili osali mpe likambo moko bebouge mpe retombe nango ezalaki na ndenge esalanga trop bien esalanga trop bien mm. trop bien parce que euh, tu vois nazalaka ota mpe youtube na mosika kua na baafrique du sud mpe totala oyeba moto abe ah nanga nakoma lokola moto boye nazala kwa ye nazala marke naki nakuta guerre ya Eh, fille oyo nani? Ah, Rihanna Domingo. Nakuta ba Grace Mbizi, Karine, ba comprendre? Déjà kuna nazotala natalaka Karine aki natala Rihanna Domingo babeti ye tatu moko boye na fesse alakisi e eh, nini boye Grace Mbizi otala ngai nazala moto ya liboso ya ngai nakota na site ya Noli eh, à partir ya Afrique du Sud na ngai nakota nde na site ya Noli mais epesaka mpenza te faki na ya kine na biloko mwa bongo na nde na yo ya kine bato ebele oyo balobaka na kin je suis désolé nga mpena na Afrique ici na temps na nga bango te nzambe alimbisa eza mpena na ba vérité nazwa temps otala bango te à l'époque on regardait Karine et Grâce Rihanna Domingos à l'époque et ya na ye sikoyo nakoti na YouTube nde nayoyeba ke leketio existaka nani existaka nani existe nayebaka yango te nayoyeba yango sikoyo ya nakomi nga moko na kin nayo comprendre ke youtube eza na bato ebele na kinshasa ke eh, tania mabedi azalaka nani boye azalaka tu vois eh. réalité nango mamongo eyokende nde ezalaki obandaki na sikoyo mamongo ekomi ndenge nini ya youtube yango évolution toujours komata to tokita youtube eh, eh, eza baavantage na badésavantage mais youtube ebebi oui. Il faut le dire, YouTube ebebi parce que biso moko mpe tobebisi yango. C'est-à-dire école na biso ebebisi bana oyo totangisi. Parce que biso moko toza école ya mabe, totangisi mpe mabe. Alors to assumer ka oyo totangisaki. Donc YouTube ebebi information ezalaka susu te. ekomaka tosali likambo moko boye te efalaki aloba boye te parce que na vie nakoka motu adirige nga te okozala no boye dirige jael fan falaki aloba boye te yo kocalcule nga eloko fona aloba te donc naosala oyo yanga yango omoni toke mokolo na préféré na garder silence nasalaka ata télé réalité na papa gaga nasalaka ata réalité nga moko eh, nasalaka ata makambo na nga nga moko Gaga, Gaga, pourquoi Gaga? Gastoni. Gastoni, osangisi kombo? Non. Ozwi na Bible to na nini? Po atala ba français oyo nango nini? Dictionnaire. Dictionnaire. Donc, euh, YouTube baby. Mais avant, ezalaki na ba avantage. Tala kaka tomona ba Willy Musheni facilement boye, tolie ba mbongo. Ba le vénérable grand maître choisi matata, on mofuta mino salaire bosala epai te. Donc euh, tomona baye ba vieux Jojo Mandiki Mapata. Tokuta ba boss ni te, ba Jogolo kwa bakabongo kasongo, kala ba YouTube wala ba Chichi Chibola. C'est-à-dire que tomoni ba Jamela Tube, tomoni bato ebele na YouTube avant hein, oyo mpenza basakani na biso na mbongo ya Leketchou. Bato baye nsima bakosa biso na bambongo ya babonbon. Avant ezalaki so ya Willy Musheni abengisi bino mpe choisi mais milo de ekomi tia tolanda na bamoto mpo bokoma mais edimne pourquoi parce que biso moko todimne yango parce que lokola todimne yango biso mpe tokosala effort ezonga mpe ka ndenge ezalaki mpe donc tosala effort na nini na odimne baclash jael akala likambo ebima na youtube deux jours nalobi te ah mais fo naloba ti na yuma te mais aujourd'hui bato baomona le contraire ya jael so eloko moko ebimi mpe jael aloba x jael aye alobi na ye c jael aloba y jael alobi na ye z donc silence na ngai epesa bato ebele biloba aloba beni mais silence na ngai eteya mpe bato ebele ke hier eza aujourd'hui te et puis hier ezalaki mabe tu peux réparer aujourd'hui pour préparer demain ezala bien Maman la gaga Maman la gaga je te salue merci donc euh... pas les maréchal euh, les, les Mandela je suis Mandela de la presse comme les coachs de l'équipe nationale c'est moi qui va parler les ketchup sans oublier la salle de rendez-vous c'est le 21 juin donc c'est moi c'est moi ici en Chine précisément en Guangzhou Freddy Azolala oh mon Dieu parce que c'est général merci na yo euh, Jaël Okoki le maréchal maman na gaga et euh, bientôt là tozwa bébé na biso engaka yo baya papi le roi la carte limité formule ya suka papi aussi ya molex aigle noir et motema da Anna la patrona bon séjour na Chika Jazz ekaboye tobwaka yo bisika Chika abi Jaël mwana Jazz Kavulu bon séjour place ozali e bato tu balingaka biso bocontinue kolinga biso esala bien makasi namoni ya Willy Musheni le patron aubergine aubergine moto ya mauve. Mutu rouge. Te po aubergine eza mosusu mutu mauve. Eh, ye koyi rouge, rouge, c'est ya ngai. Et oui, Michel le patron, eh, namoni Indira la brésilienne, eh, pourquoi pas eh, Gisèle Tati, mère double, eh, Babi, Madame, Madame Jiklo, ya Tanto Mwanjo, eh, bato tu balingaka nga, nalingaka bino champagne overdose, ma grande sœur chérie, my new, eh, Bébé mi ma belle sœur chérie, je t'aime beaucoup. Jerry, Mobala Mwindu. My new. My new, ouais, l'homme du moment, l'homme du cœur. Ça dit que Kraming te bon, ça va surprise ebele. Non, yo za bon po aliso oyoki comme na privé oyo na TV. Wali yo tata mwala. Merci na tolinga c'est bon. Merci na tolinga Kevin Epanda leke chubo sepela. Eh, nabosani ye ashi balobi euh, bon séjour na kine nani azalaki Kevin Epanda bosepelaka na ngai abosani ye le président Harry Dikaomo bon séjour à Kinshasa mon président et pourquoi pas Spiritas Mobimba Achille la reine Grâce Commandant Gaël Washington namoni Patricia Nkusu Bibi Yoali Isaac Manoka et le PDG Bébé Beloy quoi. Bonjour, merci Olinga Kevin Epanda Leke. Bonjour Soussou. Nabosani na kati ya ngai Freddy Soki na nsima. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia, Alléluia. Avec lui, tu régneras. Et avec lui, tu régneras. En chantant Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Il est là, il est là. Jésus revient, Alléluia. Devant ton cœur, il frappe. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Bilembo ya suka mokili ekomi komonana tokomi koyinana tozangi bolingo soki okebi te yokotikala yesu akomi pembeni akomi kozonga te Ntango ozali na bomoi salela ntango boliwa elobaka te elobaka te milengela mibatela yesu akomi pembeni ye akomi kozonga ye Jésus revient, Alléluia. Jésus revient. Jésus revient, Alléluia. Yesu akomi kozonga eh. Oh. Alléluia. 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 Mondimi ye bongisa etamboli na yo keba okotikala na bibilia na maboko mokonzi akomi kozonga. Alléluia. Christ revient réellement bientôt. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.